bana poto, bana monde entier. Ah, quand des ala kababi besika botami, Gaïni TV eye. Bilengi za na kati ya chaîne na biso babi internet zongelengi TV zongelengi faut tala kama ba émission mo ba théâtre bi Gaïni TV ndema kama mama e ah ne bozi ba problème Mbote na bino nyonso balandi ya Gaïni Elengi TV Evanga ya bino moko ya famille Kardashian mwasa pembe mwasa kitoko makasi balobi mwasa mbeji okomonele wapi kaka awa te awa wapi na Gaïni Bilengi TV na lingaka mingi bosabone et ça ka vraiment bien makasi ton bosabona kana chaîne oya kitoko boye oyo pese la bino masolo nyonso yo koluka okozwa kana na kati ya chaîne oyo Gaïni Bilengi TV vraiment na zana sengo makasi ya ko solola na bino ndenge bolingaka kokomela nga trop kotuna nga ba question ebele sko o bosengaki lelo na kutani susuna mama asiatique balobi et balamunene donc lisekite donc maman balobi azo traité na basina mibali maman asiatique ki bozo mona e apese la bino surtout botenga maki déjà bozo wa solution solo et pas ya maman asiatique mbote na maman asiatique mbote madame journaliste vraiment nazana esengo makasi ya kosolola na yo po degré bapelo na zuba zo luka yo maman en tout cas na sala ki fona sepelisa balandi na biso na ko luka yo maman na lingi na solola na yo parce que ba sengi senga minga meka ko solola non maladie o ezo nyokola batu même na poto même na Kinshasa donc bana mibali ba baza ya kokufa mais balobi ba ko zo solution ya solo et pas na yo maman asiatique maladie ya hémorroïde balobi yo zo traiter ngo jeté et maladie ezo banga yo donc on a écouté no maman pesila non na balance na biso ndenge nini yo traiter kango vraiment merci madame journaliste na yebisaka toujours bato soki ozomona ke passe yeli yo koyoka sonite ko zapete yaka Kinshasa isika docteur azali ezaka musika te oui bolingi docteur a modèle nini otambola ba deep oza spécial ou bien automatique ya mutu na nzoto azalaka te automatique ezaka ka oyo ya mutu efonctionnaka na sa pantalon ou bien na sa jupe na ye donc automatique na sa pantalon voilà na sa pantalon na ndenge automatique ne oyo zo fonctionner na sa pantalon ya mobali na sa jupe ya mama ou bien na sa liputa ya mama parce que to kangi yango liputa to latango pantalon soki elongo automatique yango wana maman balandi na biso balingi bayeba nyonso eba tamate na se ya pantalon toza na nyonso na se ba tolata ka caleçon na se ya pantalon sko na se ya pantalon nini oyo eza na se ya pantalon na koko yebisa eloko moko vraiment tango mutu abota makayaka pantalon te na caleçon te ayaka ka ndenge ayiki mobimba deja na ba parti na soko parti wana ezaka nango parti moko automatique nde yango wana yo to bengi goro muzika soka dansi libanzilika bawe dondo lasmo na mboka donc epikiru nyama yango wana nyonso wana komboni bat balandi bayoki bien te goro muzika soka danse dondo lasmo na mboka libanzilika bawe epikiriki nyama nde yango wana to benga kana sa pantalon papa. Ok. Patricia Tikeva yo moko zoyo ka mama nenga zo pese la ba kombo fokanga vraiment tozana mama awa mama balobi nazo ko kutu ko bate soki goroni ni soki goro muzika soka dance en tout cas maman yango to yepa na yo mama muta ko koyeba ndenge nini vraiment ki azana hémorroïde et ça la kandenge ni so mutazana pas comprendre que ni nazo bonazana hémorroïde na luka mama omone hémorroïde ndenge ezalaka wana ezaka kuluna na kata nzoto mobile donc kuluna kado donc parti o ezaka la politique na ye ya bien si ezinde kulunaka donc ce kulune mutu mususa ko zala subula zo comprendre te azoka na sa makolo moto azongi boyoki misisa makolo elembi donc na misisa pe avec mot dépense. Oui, na samba ko le misisa chauffaka so mutazana hémorroïde le papa balinga lata ba veste mingi ba monsieur français na samba ko na bango boyoka moto
tant aya longola susir boye longola na société soka continue ndako avant a sentir ba genou elembi makolo lembi ayoki mapeka fatigue mutu ebetse na niveau ya ba nerf muke donc soka lala bukana bano munyor azo sentir non je malade peut-être c'est malaria orgaza malaria ti nyarangongo déjà ça continue na kata bo a sentir eloko ngope zo diminuer côté bimaki nango mona ezala déjà libende ya komo kozala suko chiffon donc libala kufa nde problème eloko iso diminuer eloko nini yo mais ngora papa diminuer ka soki moride à côté papa aza su mutu te aza chiffon olena beta libanga na beta libakuna libanga na yo kapasi na ko beta libakuna éponge okoya peut-être alors maman okima mbalobi pe mingi balobi ba chauffeur pe banyoko makanango wana ne bakolo nango vraiment surtout bato babetaka moi zodo do ndambo wana libite na fatigue na force na beta mbango maluku sele kinga sana suka de tala montagne wana bazokatisa montagne wana na gaz nyonso wana soka zoli bien te depuis avant na kusa suka bele moraide po le mouvement ye azokumba tokanga na basekus ko beta na mabulu estomac na ye azosalina azobaluka sima ko ya pete Erwana mona chauffeur akamo bouger ba coussin boye c'est kazo bisana ba gaz pamba ozo sentir client kuna sima mal à l'aise quand client de mutoche ba gaz wana orge problème ya chauffeur maman bon à part hémorroïde yo traite ka susu nini à part hémorroïde maman journaliste na yebiso ke muto ko za zo traiter hémorroïde ay ba parti o ya muto zo bela te mo kongo ezali to ko traiter yango douleur ezali ya mutu to ko traiter yango misu flou to ko traiter yango o matoi pema to ko traiter yango malade ndeke ya bana mike to ko traiter yango oui bon na sisa na koza na sisa biloko ba mindelo wana na tanga yango me na sisa yango mingi te me na tanga le bokoko traditionnel po traditionnel ya biso ezalaka ba pesa ya biso nguya wana apato za mwana mkeloko la koko na za 25 ans tina siko ya zali to ko benge nani et bongo mama balobi pona mwasi vraiment pona mwasi dans de balobaka babi mwasi akangaka mbasi bakangaka mibali pe bakangaka basi boza pena bakiso ekangaka pe mibali wana penza pe basi mobala kangi mwasi wana za jemuki za jemuki na ndenge ni na papa soki mama le bitendenge za bombana na mona comme tricher boy toujours mona zo mona fête zo yena nga eza bien te soka ibo eza ka fatigué atana sali nyoso na forcer logote ako boy pe ko se pelisa papa akoya e pas asiatique na ko pesa ko poudre ya muke na pesa poudre na pesa bonganga te eza nango esengi sacrifice te balobi ke pesa loko ozo mo loko siko kasi po balobi na bonganga ezala ko pesi ya pose tozanganga pona ko kata ntaba mitu te na basoso mutu te to ko kata ntaba mutu be soso mutu parce que eza bokoko po na epoko na biso ya kalawana ya bakoko bazali ko négliger bango siko ezaki nde na bimi na maloba na makina boke makina nzamba na lebi bakoko babimi awe komi pona zwa banzeta na zambe fona boka mbongo Zete ko kubunga ngana boki mbongo na kote yoka ke babwaka mbongo na ibale ya Zaire le ngana bwaka na ngana ya oseya posi na zaka na oseya donc soki na bwaki mbongo nteto na luka ye wana mila kisi na kena zuye koza bato mususu bazolata ba kolala ba homme tenue ba malchance moko boye ba jeune fille ebele na Kinshasa po shera kangama na yo boye ozo mwana lokola eloko moko boye mais moi si voleur moi si tango azali na mobile sika moko chérie nini tant sous eza malade te ya fièvre te mais eza malade pour papa il faut la pète bon oui siko yo zolinga kaka wana je suis chez nous quand est-ce que tu veux rester chez toi donc eza problème baya soki baye bakozala chez bango moko akolinga susu te na kovana na epe na biso te akozala aken âge de 14 ans na mboka déjà to bali to boti âge de 16 ans déjà to bali to boti bokomo le viol na 20 ans ezalaka exactement 19 ans na viol ezalaka ba violate ayebi musala lokola ayebi musala yango na kei ba violate mama na to continuer nano na lobby boy basi mususu balobaka oka mobala zo finga lobby aza libulo ezanga suka problème ezate wana eza eloko mukebu na kopesa ka boucher ka muke be abwaki boye kona yeso tikali mwana nini esalaka ke ba fi wana Patricien Tikeva na yebi ke ozano zoyoka nini esalaka ke basi vraiment bakoma mabulo ezanga suka exa ko sala misala wana kokota ko tumula nyonso nde esalaka ke mwasi akoma libulo ezanga suka to pe ezalaka kaka ke hémorroïde soki hémorroïde yango pe toyeba non soki ezalaka pe basi pe babelaka pe hémorroïde
basi babe moi ça za mutuchi moi ça botaka akumbaka mukumba moi ça lambaka sala kamisala ndako ezaka makasi kule kamisala papa basala na bureau papa ko pata mais moi ça kunguluma na musala na te ine ra tola la bien te ame mona boya melisa boya sala bo basi basala kamisala fade donc fasa kutu aza mutu akoko bele hémorragie mais hémorragie ya mwana mwasi eza pas cité mutafectaka hémorragie et pas maman et pas papa aza mwasi pour papa zoka hémorragie pambati pour ngana olambela papa bilia o eza ya bien comme moi ça les boulot ezanga suko to benga mantengere dans les boulot mantengere wana ndenge ezaleki wana poto kausa yango eza na journée kaka moko pe kutute 5 minutes na pesi abaki ekosuwa te passe te lote et kamole kamuna nyarango ngona etikali penza à l'aise sans discussion. Bon maman nalobi na maladi wana vraiment ndenge balande biso bazolanda bazotala to yeba na maladi na basi na mibeba nani basufaka makasi bato basufiraka baza omoni hémorragie vraiment et compter tes souffrances so kanga ata mwana ya 5 ans na pont wana komona passe akosumbata combien de fois allez lipe bon pont allez attends donc shawarma bon na pont oui donc ngai nazana ngo papa yaki nango atikeli nganga mwasi na ye nazana zemi ya mwana na boti mwana na aoya na hémorragie wana eza infection oh donc eza infection na kata libumu abotami pe à partir na out abotami nango eza infection à partir libumu mama ezwa kaka mabongo parce que papa nazonyo comme hémorragie trop yeye pepe mwana na yepo makiti wana zaki ya papa eza ya mama te mwana kobota masiko na infection wana tant ozo infection wana siko to traiter ngona mama to traiter na papa donc mwana akozala zo souffrir na donc na bandi mwana muke ti na ba mikolo pona ko traiter malade wana mususu mwana ko souffrir mwana silina makila et puis ça nani makila chaleur makila mwana zo sila hémorragie yozo ke na médecin o yebiso ke mwana oyo ifere to zongi se makila mais bazongi se makila mwana azo ka makasi te mwana koma déjà na âge ko tambola tango belisco mwana bando se février c'est makila après chuka ba yo zonga na mwana na ndako mwana azo force azongi koka ote mwana tambula azongi sutu konguluma biloko wana ya infection ya hémorragie wana yoloke kolona mwana eza sutu makasi te po hémorragie lié makasi eza bakana ya mbaka trop na mbaka bakan wana balandi na biso tozana mama a bozoka nde mama ye moko azopopola vraiment nayebi ke kokoma bozokoma ebele ba question kozala wi toboyi te mais tozana na mama awa nyonso te kozanga bomoni totuni te bokomela biso tokozongela susu kaka mama awa mama ebongo na neti kwa maladi ya sanga na nayeba na sanga wana eyaka ndeni po bato misusu bayebaka te sanga wana ezalaka nini eyaka pona nini et puis sanga ngo ezalaka nanu nini to yeba na sanga kasi yo oza pressé ya kobeta lisango omoni musicien so aza pressé po abeta musique ayemba musicien so aza pressé po ayemba bakolancer le micro batikele mi pressé ya nini kasi pressé so mona ke azo comprendre te mama yoko alobi azo comprendre te pressé wana eza pressé eloko aza na sentiment ke ali ya goro muzika ya ndo zo mona eloko na epesa sanga ikonte kaka te mukolo mwana wana bien mukolo mwana te mwana nyonso aza na mili droit ke wa respecter tana ye OK nde mwana boya kalibele so to lobake 2 ans ba mama ba kala zaki abalusa basani boye mwana ko to abendi libele azomela mais ya lelo kama boya elongo obenga ne pole neza tana ye posa na ye tika abeta nango posa na ye po yo beta ki posa na ye kuna olukaki il faut le mwana na posa na ye esila presse ka kozwa ka goro adame azu mwana che mpanzi tanche mwana mpanzi bana tanto omelisa libele katala kabiso na elongi azotala elongi azomela libele atala na elongi abeske mama walingi nga fo mama akoma bwaka nga mpanzi ka likolo goro fo mama oyo omoni bana wana bayaka suko bakoma kozala mala lezi lokola berebere boye azu sangati maman asiatique balobi yo za maman moko donc li se quitte atoza ya oza so ki position nini ya kaipa maman asiatique ako traiter yo kutoko kama maman donc nangi na place wana vraiment na comprendre bien te donc sange lingi kolobate kaka okende ko tricher na mobali mususu po mwana na buka non ta mukolo mwana ye moko
tozaka na eloko moko tolakisaka ke tant yo boti mwana il fallait okanga mwana boye na eloko ya papa ou bien singa elamba papa ou bien singa elamba ou bien ya chapeau papa. Oui biloko ne boma mabala maman so ye mabala parce que ekoboma libala mama journaliste eloko na ebomaka mabala tina lelo pona nini kozanga koyeba tant bino bozo mwana biso na télévision boye bozo yate koluka ozo ata conseil yaka ka ozo ata conseil to ozo kisite yaka ozo conseil omoni tango yakala tango mobutu ba mama kondifa bazalaka ba mama kondifa ba ko lakisa ba jeune fille ndenga ko sokola mai ndenga ni ba jeune fille ba ko vivre ko lamba na ndako ndenga ni ba jeune fille ba ko lata bilamba nini oyo ya se ndenga ni ba jeune fille ba ko tango ko servir mbana na ndako akozana na lamba nini oyo ko fonctionner ko bongsa pine na ye alors problème ezana yango on sanga ekanga te pona o tricher sanga ekangaka mwana po osabote mwana na tana ye kokite okomo chesima parce que tant bote mwana na biso toza biso mbali follow vendre senga na katikati tola na katikati papa mpanzi nga mpanzi na tie na katikati soka beti lokolo boya sentir koto chaleur abeti boya sentir chaleur tant ko sentir ko sima yo beti boya le côté donc mwana ozala raisonner tant ko raisonner mun ga bato penza bazana ngaka bazaki na ngana esengo po tangu nazaki mwasika nanu kutu nazana lusika nanu na qualité po ni bakoma décager ngaka avant bo mwana kozala souci ok maman vraiment balandi na biso sanga ezalaka souci ezalaka souci ya mwana balandi na biso bino moko boyoki do bino batu boboma mabala bokanisi kaka ke mwasi wana trishaka to po mobali wana ata musundenga kendaka tanto bino mibale pende mama lobi ke bino mibale mwana za mukie bozo continuer kaka ko tumolela bozo tumona yango nde pesalaka ke mwana azwa sanga vraiment bozo landa biso ndenge boza to tiki na mama te tozana mama aba question vraiment ezali mama nazoka ba jeune fille nyonso bakomi na likambu ya bombo likambu ya bombo tozo comprendre bombo nezo sala batu nini et puis bombo ngo eza nini euti susu wapi makambu ya bombo omoni mukili ya Kinshasa tokolo ba Kinshasa bazaka na biyamba ya biloko ezaka bosolo balinga kolanda yango te comme ngaya wa asiatique bala ya munene mama na goro muzika soka dance libazidin kaba odondo la somo na mboka mwasi ya mbisho naturel princesse naturel yeyo soko oyo kikama kama nazo sola oyo koyoka sonte yaka ozatoli na yo nakola kisonde nini soko ko bota na liboso ndengo bandaki mwana na yo kutu okozala beso kutete bato musosa sosi semwe nekepa mama na biso oyaki kosala nini yazaki noko na sala so masek musane ko beta gav na ya beti gav lisusu ndenge kasi borongocho bo ezaka nini ezaka gaviti boso apanzango alliance petit pe abimi c'est bon si porto ko bokola mwana liyo moko ne ba mama ba bokola pe biso po ba mama biso ba bota biso tango na keli bala na alliance ba musoso ba zemission okay pa mbali na yo supporter pasona supporter obokola mwana na yo akoma normal mais basi oyo ba marié ata oyo basi oyo babali nanu te ozana fiancé na sozo mona kokoso ma botamso bobeta na ye pa zo kata yo zo sentir bien te ozo ka goûter so papa yo zo kata be ozo ka goûter luka asiatique yaka soko oye tokolakisa rumba ndeni we otuna ngai mituna na peso ata conseil ndeni na libala neto vanda bon mama okipe place en fait na ko luka netuka place ko kata wana ezana mutu mususu zoka azokata mwasi ne mwasi azolela mais ye pa na ye mwasi azolela na ndenge ya pasi mais yesko bongo mobali soki azokata amona soka kata mwasi place wana yedi ba amona so mwasi walela tayoka keloko te donc mwasi atazolela na ndenge ya pasi ye pa ne bisengo sko place wana vraiment mama okokata mutu azoka pasi yo soka bisengo azoka pasi est-ce que ça bien place wana eza moi problème et pas maman matrice na biso basi soki ekei mupanzi soki papa azobeta akoyoka pasi nini ça la matrice ke mupanzi bon infection tant comme pété comme côté pate entre un mouvement nyoso yoko sala et okende mupanzi soki mupanza ko wana yoka awa lokolo moko ezokanga maye ba grand-père ba biloko ndenge wana mais ngono ko senga na papa wana soki ozobeta na mwasi na yo azo ebiso na yoka passe koyoka sonti na nzela ya ba journaliste bazawa bazana ba numéro ba adresse nyoso ba yebi ndongo zolanda okoyeba ndeni ni okoya awa po to pesa mwasi na kisi to bongsa matrice eza normal yepe ayoga yogu pesa ayoga yogu te yo zo force ko beta kaka po aza mwasi no po lokole mina ba mbari tamso so mona mwasi ka figure kitoko lokola bébé moko boye eza pete ozo mona bia tango kichukuna na se okuti penza safu elemba yango moko bacheka maya moto mke boye limbi yango moko donc ozo ko po otonda
kaka okomo ko bunda na yo zo bunda na ye maman zo kapasi mais mais est-ce que ba docteur to traiter vraiment boyo kibino moko nde maman na biso apeseli vraiment maman na biso alobi ba vérité mais maman balobi pendengi ozana oyebi bakisi oyo ya micro babengaka micro donc ndenge ni maman koki okoki kolakisa ba maman ka na mwa muke kaka vraiment kisi nini esalaka okoki kolakisa na ba maman kisi nini esalaka ba papa plutôt kisi nini okosalaka bazaki mukie bakomi mine to bazaki faible bakomi makasi bakisi wana nyose pa na yo ozana ngo maman bakisi wana ezali po bazolanda biso ya balandi bazebele bazolanda biso na poto wapi tanto temena yebi bakobenga ebele mpona kosenga bakisi na yo bayeba sikoyo nyonso donc ata aza ne mukie ata na force te pa na yo ozokomisa monene mpe ozopesa makasi faute ya kokoma munene na goro ya mobali eza bungu mususu abotama aza sante kitoko mama nde mutu asalaka mwana science ya goro na ezala taille ya bien yo oboti mwana aza 3 mois omunu mwana na oboti ke taille na yo wana eza muke ozowelela kokatisa eposo mpona nini tika ye vibre ntango ovibre chaque matin ozomase mwana nao maman place wana na meki ko comprendre bien te donc ndenge ba maman mso bazaka boti mwana kaka lelo ake bakati kasi eza mabe yango ndo kotia mwana malere te ozokotisa mopepa rapide po kuna bakotisaka mopepa rapide te laisse des enfants jusqu'au 6 mois baopere mwana bor ayoka pasi oyo bakoko na biso bayoka pasi bakoko na biso baoperaka bana na 6 ans baoperaka bana na 7 ans azotambola bulumbu awo azotambola bulumbu ke beke mokila na ye eza kaka lokola mbwa mais pour ba opérer moi na yero na ba opérer na âge wana po déjà moi na akomeli na kata anteke azo vibrer ba 5h ba 6h tant azo suba moi na koza na taille normale goro na yo za normal mais ba mususu wole la tête ofiba mwana eloko to wana zo loka mwana wana ko loka mwana po dolo ba biso ba komonde to lokaka wana eza ko loka nde mwana boko loka mwana na okofiba ngo pona na sens ni okose mulimu ya basi ba maria de nuit baba na kofiba kana na butu akobana koboya basi OK maman na sepeli makasi na ndenge o répondre biso vraiment na onyo so balandi na biso bazalaki na posa ya koyeba vraiment to komi na suka maman na ko meka ko tikela yo meka ko pesa na batu balandi na yo bambote bele po balobi don yo misala no ekendaka tin na poto babi bayebi yo ozota mwa de kombo pesa mbote na balandi na yo zaye na mwana femme asiatique bala munene maman international ozomona nga déjà zaina mwana femme ozomona nga zaina mwana femme ndenge nazawa nazali penza vraiment pona yo obi pechoch abinisa ko makasi babandali wapi partout naza pe artiste na beta les sango dans un luketo evanda batu balukaka babina zaina mwana femme benga bango baye pa na ngai centre de formation centre oya ko biksa centre oya conseil ya mutualité ya ko pesa basi ba mibali conseil ndenge na ko zapena kata vie ba vivre do ba vibrer benza ba vibrer maboko banki talaka maboko banki yoka depuis to kutana la kasavubu merci maman moi borwana ezalaki esengo fort prêtre jadi leketa docteur taka ba petit docteur na yo pe bazali mais toza ba oseya pe jadi leketa merci maman merci vraiment merci na bino so biso merci na bino so balandi na biso bonayebi ke bozalaki ebele ya kolanda émission oyo ya gaini bilengi TV vraiment nako bosa na madame journaliste obi ke tango bazotuna ero mo bakotuna o question ke asiatique ngo azoloba makambo ya boy est-ce que ça na mobile nganza kana mbala pembe la mbala pembe ye na commissaire robot na goro sans jeu na commissaire benza robot ya kuka merci maman na yebi ke bakobenga fe ba question na wana soki batuni tokoyela ngo pe tokoyebi so lisusu en tout cas na yebi ke bozaki ebele merci na nyonso balandi na biso ya Gaini TV na pesi na linga bino nyonso makasi vraiment trop vraiment bo s'abonner kaka pona ko soutenir biso vraiment bo s'abonner biso loko to lukaka nde yango wana trésor image to lela bino makasi bana Londres ya tongo balobi yo okenda kutu Londres ngo nde na libumu donc Londres eza ya yo tala kaka Gezma wete soka tunyo Gezma wete soka tunyo ke na kozwa kiswa na ndeni oui voilà vraiment pe maman vous en a raison pe c'est la bango numéro na ba yeba ba benga bato nyonso bazana katanga bato bazana mboka na ba pays étranger Belgique États-Unis wapi namba yango wana 085 89 09
85 à la fin. Merci vraiment. To comme na suka émission na biso, na bi ke bozaki belé ya kolanda biso to comme na suka. Patricia Tukeva vraiment na yebi ki ozo sepela makasi na ba émission o ya mwasi ya kitoko ya pembe la fille du Kardashian boze belé Gaël Tukeva na yebi ki ozawa no zolanda mama yoko mama moko botosi mama malamu wapi mama nanga vraiment na pesi mbote ba merci belé na bino bozo sunga mwana bino mama yoko place ozali ba mbote no yangwane komela au trésor image mwana Londres vraiment na pesio ba mbote belé tala kaka petit na bino yoko to tango ami benga la fille du Kardashian kasi bozana pété bo sala ba œuvre pour abima penda pe la fille du Kardashian trésor image vraiment ba mbote na bino yango wana Gez Mawete balobi ya yo ya yo Gez Mawete vraiment na ko makasi ya trop ba mbote na yango wana to mona ni mbalasima pona ko komela ngai nyonso bobenga nyonso bokoluka bosala bobenga nga na plus 243 84 220 30 62 plus 243 84 220 30 62 bye.